Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ete de liboso po ete ba peuple congolais ba yeba et l'on connaît ni tokongi ko sala pointe nyonso tout ezali kaka pona le kumu ya mboka na biso pointe ezali ya sengo mingi pona ko tangu sa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na tangu oyo bozala kaka bisika bozali nde bokulanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopesa bino ba emisio na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo, lelo tokolobela bino mpona kotalisa ndenge nini bato ya Nzambe bakomi ko beta mitou de gauche à droite pona likambo oyo etali mbongo to mosolo. Bandeko babolingo bomonaki mikolele kaki lobi lobi awa ezalaki na tata moko alekaki awa oyo azali koloba ete azali mosali na Nzambe na kombo ya Epafras. Bomonaki ndenge papa wana ayaki alobaki liboso ya bakamera asali ba emission pe ya pesi-pesi bato basango oyo ete bato nyonso babelaki kimpelekese balobi ete ayeli biso baverite. Me bino moko boyaki komona ete ntango ayaki kokoma mokolo oyo aloba mokolo oyo ye alobaki makambo ya Pasteur Mukuna, ye akanisaki ete Pasteur Mukuna akotikala kaka na Congo pe akokufela kaka na Congo pe akokoma poto te. Me azalaki surpris mokolo oyo ayaki koyoka ete telefone eleli Pasteur Mukuna azali koyebisa ete nazali awa na poto akomi kobeta beta monoko bandeko. Me bandeko babolingo depi moto oyo na kombo ya Epafras oyo alobi ete azali mosali na Nzambe depi alobaki likambo ya mbongo oyo ete Pasteur Mukuna azwaki 200 millions kuna na Congo, ezali na ba pasteur mosusu oyo bazali ko rêve likolo kaka ya monta wana bazali ko revele yango ndenge nini Pasteur Mukuna akoki konginda boye alors ke bango bazali kokemba awa na poto. Bandeko babolingo biso tokanisaki lokola Pasteur Mukuna ye aye ko éclaircir situation pe ayebisi na bato ndenge nini makambo yango ezali ke oyo balobaki eza lokuta. Me ezali na bapasteur mosusu wa bandeko lokola balobi ete bato mingi pe na poto basi bafungwami liloba ya Nzambe bato mingi bazali kolinga lisusu kopesa-pesa mpe te moto na moto akomi ekenge na likambo etali mbongo. Bapasteur mosusu bamoni ete lokola bato mingi miso ese efungwami bakomi ekenge alors bakomi kolinga kotelemela kaka likambo ya 200 million wana oyo tata oyo na kombo ya Epafras ayaki kobota na ndenge na ye liboso ya plateau ya television mpona koloba n'importe quoi. Ezali na pasteur moko bandeko babolingo pasteur wana azwami kuna na Suède oyo pasteur wana bandeko mpona ye produit ekoma lokola Nzambe na ye ye azali wana asepelaka kutu ke azwa produit lokola Nzambe na ye ke Nzambe oyo ye moko akeli ye
Bande koba bolingo pasteur wana depuis yoka likambo ya 200 millions. Motema na ye beta. Aza ko multiplier ba émission pamba pamba bandeko. Kago eh pasteur mukuna lobaki siko ndenge zali wana tokongiko kanga motema te. Il faut pe biso to tele matoloba. Ebwembwe bandeko. Yo soki ozali mosel na nzambe ya solo. Omoni ete moninga na omosel na nzambe. Tango mosu azali kotambola malamu te. Devoir nini nzambe ya pesa bino. Ya kobwaka mabolongo kobondela pona bandeko na bino, baninga na bino bapaseo bazali kotambola malamu te. To ya kolekanga liboso ya kamera pona koloba kofingaka kolobaka kopesaka bango batitre oyo bino bozali kopesa. Bokomi meme koloba ete yenda azali kotambola malamu te. Bino nde bozali kotambola malamu. Tango mosusu soki tolobi toloba maka mosusu bongo wanga na bokoloba nini eh no. Bango balingi baloba bo eske bamonaki. Me moyebisa biso nanu. Pasteur yebisa biso nanu. Modelo yo teli. Modelo yo teleli ata kutu ndenge balobi ba potaka produit mo pagano nde mutako iko pota produit na modelo ndenge yo poteli bandeko. Pasteur pasteur oyo ki likambo ya mbongo oyo ke balobi te pasteur muku na zwa ki mbongo pasteur aza kolala lisusu te pongi ya malonga aza kozwa te pasteur akomi na ye combattant. Oyo ye akoki kozala na esika ete abwaki mabolongo aza kobondela mpona bapeple congolais pasteur akomi kolekisa yango na bamaloba ba interview ezanga ntina pasteur akomi kozwa meme balangage ya bana ya bato ya mokili mpona kofingaka bato o pasteur ya ndenge nini bandeko. Pasteur soko tali libumu bandeko libumu yango esali forme neti mwasi aza na zemi ya 5 mois bandeko. Et vende les pendants, vende les moyens, vende ma... Avant de me mobile, avant de normal, les années, il faut penser à moi, ma colo, pour être libre, moi, les qui mon aîné. Bon, moni. Zambaza go pinir, bino kaka na ba. Bilo komo susu, kaka na ka, na ba nzoto na bino, zambaza go pinir, bino na ba bilo komo susu. Bo zango comprendre te. Bino bo zango lo bila kaka ba makambo abantu. Pase la wapé po mona kaka ke asa égoïste. Et l'on konini asali, bandeko. Lokola ebi ete ye aza moto ya potaka choko. Aboyi kozwa bato pe ba potaka choko. Ake koluka kaka bato moko bo baza mwindu. Atye bango ba pembeni poni ni yebi ma lokola TV en couleur. Ba misusu wana ba bima lokola ba TV en noir et blanc. Eh! Pasteur! Vraiment likamba kokamwa. Tala siko yo bandeko babo lingo. Ake kozwa ndeko moko bo ndeko yango kombo na ye Pecos bandeko boyo kaka kombo Pecos. Pecos eza bakombo ya bamiyibi ya kala oyo bazalaka na Congo kunako. Ezalaki bamiyibi oyo babandaki kobima parti ya 77, 78, 79. Na tango wana nde bamiyibi oyo babandaki koregne kala kombo na bango ezalaka ba Pecos na Congo bandeko. Ake kozwa tata moko boyo kombo na ye Pecos bandeko. Ifale botala mwana mobali yango. Oyo kaka bozwa komona bandeko. Botala Pecos ata bino moko bandeko. Poto eza pasi. Toye komona sikoyo. Liti ya batoyo. Esika nini makanisi na bango ezali bandeko. Poto eza pasi. Bazango kemba. Tala kaka mwana mobali na poto. Poto oyo fasili. Moto nyo soza lina fasilite. Yako luka ndenge nini yako swanye nzoto na ime tala ndenge Pecosa ye liboswa kamera salite na kele bandeko. Bo tala mandefu ya Pecos. Ndenga tiki mandefu bandeko. Na tenyo alati bandeko. Zomu na nakaka ke tenyo ana. Basukoli yango tata panda demwa bandeko. Frema. Pecos nakati ya poto metala. Tala kaka ndenga zali. Différence eza tena mutu azali kote ya lui la kuna na kati. Ah Pecos. Frema. Yawana nzamba zango pinir mango. Omoni. Telma. Nzamba zango pambo la bato mosusu. Bilobo zango zwate. Eko misi bino mitema mabe. Soki moto azu ya lebo yeli mbosu ya kamera pona koloba. Bobo ni teke nzamba apesi bino mokongo.
ma wamingi. Vraiment, si on y motali gaga pekos, motala gaga pekos en tabino moko. Pekos a yé na liboso caméra salité penza bandeko. Mais en a gâte à poto. Poto ya wapi ya Suède. Hein? Mais tel un dégain liboso caméra bandeko. Oh, penza soyi penza ma zui penza photo oyo. Ba tindi yango na Congo. Wemi ke bana Kinshasa. Baza ba teti ye. Bandi magapam bapam bate. Wemi teke ba Congo kote le dut. O bandeko na ye penza ma zui photo ba lobi ya botala ya pekos na Suède. Wemi ke bana kini bango boy yango. Eko zala discussion ya makasi bandeko. Nga na ebi bana Kinshasa ye. Bana Kinshasa de fois te pona likambo tembe. Na likambo itali tembe bana ya kini de fois te. Donc le kola balobaki likambo ya 200 millions. Pasteur oyo mote me bongi te. Tala ndenga ye ko sala emission bandeko. Ne vande liango ndenga vandi bandeko. Botala tabino moko botala. Botala kanga na photo. E vande liyo ndenga vandi boy. Oiza ondire mit. Po basi o bazaka na zemi. O bazaka na mabumu ya boye. Il y a 5, donc Zemi a 5 mois, t'as la performe ba vandaka. Vraiment, ils allaient pas si peu mawa. L'icolo gaga ya 200 000. Oyo, pa, soki, tata oyo, et pa France. Aïe, koko sa batu li boso ya kamera, t'as la denge beli si bino ki pele kese. Pasteur kuna na suye da zango la la, ta zango lo ta gaga 200 millions wana. Vraiment, ils allaient mawa. Et bon, wapé pasteur, on denga mi tele li ne yawa. Vraiment pour l'année de mission pémi bali to comme il koué les sabouis ba produit au basse ma goïko pa kola pour la babongi sa poisson zon tona bongo mi bali ba comme il koué les sa et télé lio yango te parce que télé lio ndenge bazango te la boue bandeko ou ils allient bazango ouéle la mokili yango nanani passe la télé boue bandeko. Donc, na makati ya madouswa zolo nyo sote teli. Et puis, pour mon ete, ya zolo bagaga, on passe mouku na motema mabe. Passe mouku na zali ya komedien. Passe mouku, mais yo zolo ba passe mouku na motema mabe. Mais yo posa motema mabe, pour nani. Parce que, motema mabe na yo, monani na denge ete. O lingi ko sa l'émission, o kego luka gaga, bate o bazali mwindu. Po yo mongonde o za pembe, o bima loko la teva en couleur, bango ba bima loko la ba teve en noir et blanc. O moni, place ki egoiste na yo monani yangona. Po nani ne luki pe batu ya pembe te ba ya. O moni. E pi mozolo ba ite, o loko so ya mbongo, paser po se ya mbongo. Bino denge mozana, mozana bezo mbongo te, boye misabiso. Bino bo lingi bolo ba ndenge, bino mozana, mozana bezo mbongo te. Te la ganga forme ya pekos, ndenge zali. Bino mokanisi peko swana ndenga za wana. Azana bezo mbongo te. Lele soki mazuya ta. O 300,000 mongo mbobewe ba pisi peko swa bimbo peko. Ndenga za wana. Tala mbongo ye uti na gouvernement ya Congo. Zwa tika makelele. Eske peko swa mtika. Tala ganga ndenga ganga kingo na ezali. Tala ganga mandefu ndenga ezali. Na ndenga dezongo ya salite kudu. Peko swa nagadi ya ponte azangi, na, azangi me mbongo ya bosomba. Gilette pour n'ako raser ma ndefu na ye. Et bon wande perkos nde mouta voyant ko pesa batu rezo. Ye moko koutou manyolo na kati ya poto. Talanta elamba mwonde nga lati ya basoda. Elamba mwon na kati ya nzoto na ye siye lembi. Elamba mwon. Ah vraiment. Pour nani ni bozo ki sa ma kongole soni boyeko. En tout cas vraiment. Ezali pasipe mawa. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pour na kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo il faut boyeba yango ete. Makambo mosusu ba sali ya nzambe soi-disant ba sali ya nzambe mosusu bazali kosala na poto. Wana ezali lisusu ba lingi kosala mosala oyo ndenge vocation oyo bango bazwaki pour na kosala mosala ya nzambe te mais ba komi ko préférer kosala mosala ya bana ya kuluna ya poto. E kosala oyo nzambe aza kuluka. Bandeko ba bolingo. Bato bazali kobenga ete balobi ete bangonde bazali sembo. Na miso ya nzambe ke paser moku nande azali moto oyo. Azali na mabepe azali komema bato na nzela ya lifelo. Bandeko.
bomoni teke bato yo bazali bato nde bango nde mtu bazali kolinga koya ko distraire biso bandeko eloko esali bango lisusu pa sezande ezanini tango bazomona ete pasteur muku nazali na beglise ebele na Congo donc bayeko tala babia mutu nde nazali na beglise ebele na Congo donc koloba ete bato wana nyonso tu bakozala kaka sima Kabila. Donc makanisi na bango ezali kaka wana ba pasteur mobimbo li bakanisa makambo ezali ya nzambe ndenge nini bakotea bana na nzambe bango baza kokanisa kaka makambo ndenge nini ya kotyela mitu ya batu makambo kaka ya mabe yo pasteur mobimbo kende kobenga mutu oyo nzambe akeli mwana ndeke apo mibengi pasteur o mosali na nzambe bandeko tala botika bamakelelo boza kosala toyebi na biso ke bozalaki na ntango ya deuxième république bozalaki na kati na bafamile ya bana ya bandeko banani lelo bozangi nyonso boye na bapoto boye kokangama poto toyebi te poto eza pasi bozokoka lisusu te talata pekos ndenge atikali pekos na kati ya poto modele ya pekos mpenza botala kaka ata bino mokoko pekos. Est-ce que ceux qui m'ont joué, ils ont imagé, ils ont dit qu'ils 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 ont dit santé à dit qu'ils ont permettre qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils mikili. Dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit poto ont dit Afrique, Afrique comme na poto. Dit qu'ils ont dit Congo ont dit qu'ils ont dit Oche bango wana. Me peko sa ko bimane ti mutu moga zana kati ya na Congo kuna na kati ya bambuka ya baba Congo. Bazo neti loko la mutu loko la dadi di Kambala. Ba chay na pekos. Me batu bako loba dadi ki di Kambala mwana poto. Peko sa zan mwana ya kin. So ki mwana ya mboka ya village men. Vwema. Oli etela nanu ba makambo ya vina yeba nini. Eske. Congo ya ngondenge zali wana. Boza kwa yaka kwa ubiso ba kombata. Ubiso boy. Soki totali malamu. Tala batu mingi baza kende na Congo. Soko zali olingi puko saa politiko ke na Congo. Ozape kolobana umota kwa salo eloko azate. Me bino kwa ba kombata. Ubiso ba kombata. Na ba pasteur musu. Tala pasteur vwema bandeko. Mosali ya nzambe tala ndenga zoya. Nali bumu aboye bandeko. Gako du temps mazolo banandenge na mona ki bien te na moni epembe o nga na kanisa ki mwasi même si mama Rosalie ozota la wana mwasi ni yango zolo bana mama Rosalie habite eza pasteur so ki be mo sel en Zambe ya Suède et là we bite ki ba banjoto ya boye na ba mabumu ya boye et tant que mo bali est-ce que yo za sir pendant ko kota lola penza facilement. Pour nous, la paix dans la condition, nous les attaquons, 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 nous ba pasteur ba komi kolinga produit mingi koleka même liloba ya nzambe bomoni pona kotali sabino ete bandeko mokili yango ekomi compliqué tango kala to bandeko mona basela nzambe baza koteya baza kopekisa batuke mwana na nzambe akoko bebisa poso nzambe apesiete me lelo bango moko basela nzambe tela ndenge bakomi kobebisa poso ngo babandi kotela tela bandeko eteleli ya boye soko teli bosali atansio tokokanisa mwasi bandeko ndenge bozomona kaka mosali ya nzambe oyo ndenge azwaka loba ye mosali ya nzambe bazwa kaka balatisa ye kitambala balatisa ye na blouse ya neti ya mwasi bala tisena li puta bandeko soka zango kenda pesi mukongo bandeko anko mi bale apoto na bakizo bako landa ye bako tse litoi yango na babruye zango bima balubiete na ba pasteur mususu pe bazana na poto bakoma na bango na ba systeme oyo ya ba de l'autre côté
Ba pasteur mingi bazako beti sana na photo mais batu mingi bazako ebate. Oye bo pe na Suède bozako lo batam sou mosel nzambe tam sou sa pe moi si ya mutu. Mais bozako mone mo bali tam sou moi si ya mutu ndenga za wana. Pour ma forme ya bo ndenga ozo mona mo bali ya komi na libu mo bwana ndenga si me ate vraiment makambo ba congolais il faut ko banda ko sel la ko ba enquête penza bien. Bati msu bazo ko yako ko sala ba makilele liboso kamera mais bon lande la ba makam na bongona ndenge ya malamu boko kende ko kutana na ba surprise na bino boko ndimate basi msu bazala gana edika ga mobali na nga zoka nde mobali pe babala e pe na mutu msusu donc mobali na yo az, donc moi si edika ge ah o mobali na nga mobali na yo ay la kisaka ge yaza mobali mais mobali wana pe nzoka pe azala ga lisusu na mobali na yeza na lokola mwasi e pa ya mutu msusu pe yo ebike na ndako ah o ya za mobali nanga zoka ne mobali na za pe mwasi pa mutu msusu mais to comme comme na babilo ko ngopoka ba forma nzote za koloba vraiment si we dango vraiment so ke zanga na bato ya modelo donc to mona ke bato mingi na kati ya potongo mitwe de doki ba yendi bino kaka ni solo ya 200 millions na pasteur e so ki mwa tata o e pa France bode asuki bino nyo so tubo beli ki pelekese tala ndenge bato ya Suède lokola kuna ndenge bazali wana baza tala kaka bango bazali na likolo kote ba malili ezalaka makasi ba yoki li kusola 200 000 tala kaka mosele nzambe wana dasuki mosele nzambe mbazolo bake ba suspendre ba eglise oyo ezali wana poto ah vraiment non, oui, biko, eh, toujours, ils s'abîment à Soloko, bateau, bazala, qui bana, ya, na tête, ya, ba, famille, ya, kokimo, ba, kimi, na poto, tellement, bazo, ko, ko, supporter, ba, crise, eh, tellement, n'est-ce comme ici, bango, na, modèle, ya, kanda, ya, ki, koulou, na, penza, na, ndenge, ki, koulou, na, moko, ya, ki, koulou, na, ya, haut niveau, bandeko, bango, tango, ba, bandeko, lien, na, tango, deuxième république, mutachaki bango panzi likolo ezate wana nyonso makambo ezalaki bien. Lelo oyo, nzambe ya pesi batu mususu bokonzi, tala bakomi koyana ba makambo ya lokuta. Kaka ba masolo ya lokuta, tango bazoko tuna bino pe, ye nani, pasteur muku na zalaki awa. Ameki ko tuna pa, mutu na bino e pa phrase. Apotre muku na tuni, e pa phrase alobi, yo le bibo yo le bibo bon moni ndenge et par phrase na bino bandai ko lier ya munoko après avoir ko lier munoko ale ba tu ba ko benga ba le bien ko sala moyete moni tenge soko sali mo police équipe il fallait quand on ale après ko sala interview moko onga na lo baki moyete o moni abimi comédien ngoto bobo en tout cas tala so les ali pona makambo ngunda bon luka ndeni bogo ko bongisa makam na bino bangunda. Mais bah lukela kaki ngunda na ndenge o modèle bozo lukate et comme salité pointe on dirait pendant Zambeko a tieli bino ba blocage partout bozo lukesika ko bima mais bozo mona kakate yango ne comme si bino neti batimoko bo komi na kanda kanda ba bozo ko linga ko mona sous sika muta joate tala neti na Congo ba eko nommé mwana mobali o Jean-Paul hein ba nommé donc là bah normal qui est bah la qui c'est une langue la facile allez bino monter ma kaka kanda beaucoup mieux qu'on commande internet qu'on pour la gofinga eh t'as la bateau on va beaucoup mieux qu'on pèse bah on mise là na Congo bateau à moyenne banim pour la kaka mité ma mabé ezali malamu mingité vraiment ils ont comme ils sont là bah congolais na zoomu na place bouzo bah bah congolais ezali ti les lo bateau belé bah zango croire même na 200 millions oyo soit disant passero et parfois alobaki 200 millions talandenge ba basali ya nzambe ba so biza basali ya nzambe ya Suède talandenge bazongo yako sala banini pona bango bazomo na kake 200 millions na peut-être za makambo ya solo talandenge ba beli ki pelekese ozomo na pasteur ndenga miteleli yango te vraiment bandeko toti ke la makambo e pa ya basi ndenge ba mesana ko sala makambo na bango ba produit biso mibali to lukata moi savon moko ya biozo sukola na moi savon na ko garder po bandeko pour être modèle on dirait besoin de télé la yango té non vraiment
ezali soni pe mawa koloba te na ozali nazali kongole po ete ba biloko ya boye ba pasteur ba komi koyokisa batu soni na kati ya poto pasteur ate la modele boye vraiment ezali pasi pe mawa batu mobimba baza kotambola kaka na baza kotambola kaka na bamasolo ya lokuta au lieu de passer un matin pour la carte, il y a ma solo et la vérité, mais par contre, il y a un côté de la carte, il y a ma solo et l'okuta. Passer mon coup, il y a un peu de place, c'est ce qu'il y a 200 000 euros. Est-ce que, par phrase, il y a un peu de fou la mounok? Après avoir bêté bêté mounok, il y a un peu de bêté, il y a un peu de bombe. Eh non, il y a un peu de bêté, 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 malgré que je ne peux pas le tenter, mais il y a un peu de bêté. Aye bagaite nzambe akopesa eli tomba na ye na ba vantiro wa salaki mama ozali na zungseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozungsela ngai maloba vraiment eloko toko senga kaka na ba kongole e bongi malamu biso ba kongole ton lingaka ko raisonner na ndenge ya bien po ete tango tozali na ba pays o ezali ko pesa biso occasion ya koyeba makambo mwa mingi ya ko apprendre mwa mingi mais biso ba kongolais tozali ko zonga kaka sima kongolais zali ko linga ko préférer ko yoka ba masolo ya lokuta au lieu ko kende ko zo masolo na source bandeko ana poto pona ko zo information comme ezana ngo facile. Au moins, quand la pauvre n'a pas de problème, on a tout dit, mais quand on a internet, on a des informations, on a des livres, on a des choses. Mais tout le monde, quand on parle de Congolais, au moins, le Congolais, le Congolais, il a été en train de se faire. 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 Bandeko. Bino Mokanisi, le Congolais, va changer. Va changer dans le côté. Bino Mokanisi, modèle, il a tata, oyo. Ya pasteur oyo ndenga zui mwa bano mi bala zui pekos na oyo mosusu ndenga memi bango pona koloba lobabo onye sote zalini ba krizi ya poto bango pe bazoluka babimisa mutu na ndenge ya ba information na bango pasteur mi teleli na model moko pezozo mona ete non vraiment. Na batongo pe bakendege moto aboye pe ngai mama Rosalina kende ko fukama alo bapacha nga maboko mena juli babe na juli babe songo moni mwana mobali ko libu moye monene neti mwasi za na zemi ya 5 mois et puis azango vanda azanga za makolo olie vanda ndenge mobali avanda ka makolo normal mais lokola libu mweza ko kuampeshe makolo sel neti ya kufungwa baneti mwasi za na zemi ke baba mibali ya boye. Il faut que l'ande la bango malamu. Soko l'ande na sese. Oko kende kon kuta makambwe bele. Bandeko. Na elobeli ya pasteur ango. Soa diza pasteur. Soa ki pe apotre. Na elobeli na itala kanga ndenga zango loba. Na evandeli. Bandeko. Ako kiko zalape motoyo. Azalaka pe na mobali na yo. Koye mate mena miso batu bazango mone pasteur. Tozayi sabino makambo solo li sekite po balobi ete kuna na Suède mikolo yo makambo wane zo renye grave yo kanisi na ba krizo yo encore pe na ba eglise na ba eglise na bango kuna ya Suède we zala kata msu mwona kaka o mwa 5 kongole mwa 3 kongole ba dimi kute mwona na kate e songa yeko kuta na mwa mutu na ye mwongo boy walobi ka zwa ye ke ya shofaka ya komise mwasi yo kanisi ya mwoya tala kutu likamukaka ya. Il y a 200 millions. Oui, ils allaient comme à solo et à bandoto et à baba. Talent des hommes, ils savent qu'ils pèlent. Qu'est-ce que vous avez au salon à l'émission pour la Goloba pour la passer à Mukuna? Bino, mon monite que bateau basan à crise. Crise n'aime des angles de Sabango. Bon, t'as la gaga et taille à santé à Pecos Bandeko. Est-ce que Pecos modèle à Zaleli ou à Bandeko? Oui, oui, puis que bateau à Boyoko. Ndenge kaka modela peko sazali. Webi nika kongo kende pena gintasa lobi yo awiti mikila keo bala mwasu. Webi nike basi ya kini. Babanga kaba mikilise ba linga kaba kutu ba mikilise ba yako bala bango. Mea webi nike peko susonga kiti bandeko. Basi ya kini bako kiko refule ye. Bako kiko rejete ye. Tela siko uwiti mikili ba rejete yo bandeko. Pekos to ebi ete.
ndenge bolobaka bozana matanga kongo ezali na matanga bozali bozana pili bino bato bolata pili na bateni na bino bolataka me pekos tosengi na yo luka mwaye obongisaka mwa nzoto kata pe mwa mamandefu na yo po ete bato bamonaka meme ozana poto po modele ozaleli na moto azali na kati ya mboka na bakongo diference eza te pekos pekos obimi sali te kitoko te bongisa nzoto pekos batika kokosa oke o kongo eza na matanga kosukola te botikala kaka boye te kongo nani pekos bongisa nzoto na yo malamu ebongo soki yo oza koloba ete kongo eza na matanga olingi kobongisa nzoto te omitiki boye me soki deja mbanga wana otiki yango boye oza koswanie yango te donc koloba ete mapole oyo ezaka kuna na se donc koloba ete kuna ezali zamba foret mpenza equatoriel ya kosangana te po olingi soki kobongisa nzoto te mpo nini kongo eza na matanga ebongo soki kabila yango asali 20 ans donc koloba ete na nsima mikolo tokomona ete mbanga na yo wana nyonso to ekotonda na basuki to bamandefu donc koloba ete mpo nini kongo eza na matanga yango no kokata lisusu mandefu te omitiki boye vraiment bakongole mingi baza kolota bandoto ya baba vraiment bato baza na kini baza koresone kitoko koleka bato baza na poto ntango baza koyebisa bino ete bapesi paster moku na 200 million me bomitunaka te kongo yango ntango bozoloba 200 million eske bokomituna te bolobi mboka na biso na batikaka yango na kati ya krise ya kosakana te babanku nyonso to ezalaka kutu ya kotoboka oyo lelo joseph kabila akomi kosala makasi mpo ete baremonte yango eske bokomituna te 200 million bino moko efali mpe bomituna koma esplike bakokende kaka kopense mpo na moto moko kaka bapesa ye 200 million eske 200 million wana bino boza koloba 200 million boyebi teke ezali budget mobimba oyo mboka ekoki kosala nango mwa likambo efuti mpe bafonctionnai mpe esali makamine alors bozoloba ete bapesi ye 200 million moni bamasolo ezalaka ntina boye oyo ezokolakisa mpenza bozoba ya bakongole esika ezali vraimen ezali mawa tosengi na bato oyo zo bazali kobenga swadisan basali ya nzambe soki ya suede tosengi na bino bolinga koapprendre lisusu mingi boza kotambola kaka na bozoba mpe tozali komona bino ntina te na bamakambo mosusu bozali kosala bochange mpo ete bino nde moto bozali koyokisa kongo soni tala paster mobimba aza kolobaka yo moseli na nzambe aluki mwa depeti moko boye mpo omona kaka ke egoiste baza aza mpe mayele mwa moto yango atali ba ndenge asami pakoleli amonika aza na akomi pembe ake koluka kaka depeti moko boye oyo basi baza bamwindu baza noir aluki petit pecos na oyo mosusu ye moko sikoyo ayebi ke ntango akovandisa oyo na mopanzi oyo na mopanzi ya kobima mwa pembe asali siko systeme ya tv ya couleur na dtv ya noir e blanc omoni egoisme ifali oluka mpe bato ya pembe obie bamama mibale oyo bazali pembe mpo na nini oluki kaka bato ya mwindu aluki sikoyo bongo mpo ete mpona ye nde sikoyo azala frappe abima lokola tv ya couleur bandeko ifo boyeba yango lito oyo tokomona makambo ebele me toza na bango mayele tozokende na bango ka toyebisaki bino ete mingi bazali koyeba te eloko nini ekoya na mikolo me toza koyebisa bino bozala kaka matoi ya kofungwama mpe misu polele mpona mikolo ezali koya radio zumel mile kobombarde eloko moko bokokamwa na banzi ete papa botamba azali deja sur le terrain kuna na congo me na retour na ye toyebisi bino deja bozela bokosepela mpo ete bokozwa basurprise ya somo mpe bokomona eloko nini oyo radio zumel mile ekosala mpe na mokolo wana na banzi ete mingi bakozinda oyo ndenge balobaka ete bakotambola likolo ya makala ya moto bandeko bambolingo bozala kaka bisika bozali
Na sima ya bango ngande to televisi bino basango onto bombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bande ko babu lingo na bande du kola da emission la biso o to sineki ko liki sa ya wo ko ite bulima masango nini o lubu ngo bande kozela na bande te moto na moto asli ko tire to tire le son na ye na o lu isli ko baba na isika o lu ye ngo ite to sine na bino ite bu boto izala na bino na ba fami isika bu bu fami na bande te bala esima biso bu dozume bin ko kozana ke pona ko isa bino biso basango o lu isengeli pona bino to sibio na pona lelo merci mingi www.zumelmin.com izali wana pona bino na bande te bu kozala bisite sima ya bangunga ni bu yipi. Merci.